bio rouge à bio oyo basala yango na sukali citron eza na kati ezokomisa bebe rouge elie kama bebe noir ye mwasi oyo bakozala bebe noir lokola mitamelaka tumbako oyo eza bio bio mpenza opakoli boye na buto olali na ngo otyanka lokola yango nde rouge à lèvre na yo otyanka lokola rouge à lèvre na yo omwa beboni oyo ekoma kitoko ata mobala okopakola ezobongisa bebo makasi botala ete barouge oyo bamidie baosala biso ya lokuta oza naturel. Abonnez-vous toujours na Red Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko rouge penza naturel basala ngona sukali okoti ata miel na sukali na citron ata na maki oniki yango to mosona kwa samoni basala kango pote bakobokisa bebo na biso eza kitoko ota mwa mwasi bebo noir koto ba tampon noir koto nyonso ba tampon maki kaka na kwa samoni ya kosala mpona kolonga ba tampon wana kopakola biloko naturel hydroquinone te musa kotala biki mwasi apakola nzoni apakola te na osala biloko na nga moko savon na nga moko mafuta na nga moko rouge na nga moko na osala nga na osala labo na nga kokriaka mais bon bokota bomi abonné par Kilumbu Shembo te masolo eza wa rouge naturel kanga na kolakisa nde basalaka yango lukana longolo batampon oyo ya mwindi esalaka boye kopakola biloko ya makasi omoi bamalalo boliaka bamaki oyo toliaka banini citron orange nde secret ya loposo bomi abonné bosilika te bomi abonné baya mwasi te ya pete kaka. Naturellement. Il m'accordera plus aucune faveur. C'est entièrement ma faute. Je n'ai pas su exploiter mes chances. Non, monsieur, ce n'est pas de ta faute. T'es juste un petit peu stupide. Et tout trop parler ne me plaît pas, c'est ça le problème. T'as raison. En quelques jours, je suis passé du top au flop. Mais t'inquiète pas, tu verras bien. Je vais y arriver. Mon oncle a vraiment... Sans poudre, uposonanga moko. Hydroquinone te nga mona osala savon nga mona osala mafuta labo munene ya mwasi yeba kocreye. Abonnez-vous rouge naturellement sukali citron à suivre émission nango nsima na olakisa.